Hola, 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 les amis de Pesa Ntango, les amis de Pesa Ntango, ngonga ebeti, ngonga ebeti. Awa nazali na Libenge 24. Nazali vraiment na Libenge 24, donc besecta non na bana Londres. Besecta vraiment trop bana Londres mobima na pesi bango ba salam place bazali. Donc naza vraiment na Libenge 24. Nazo contempler makambo yango kaka nde ezalaka makambo yango ekosila lelo te kua toza na bango kaka nde ezalaka ti le jour fini kua uh, mingi akoloba eza te mo président na ngai ibrahim baesekta kaka ebele basalami ebele na bandeko na ngai tout baza na londres. Donc en commençant d'abord en passant ba salutation na ngai na ye moko mokonzi na ngai Ibrahim Nzambe na nyonso. Donc mingi akoloba eza te quoi. Ya ma Charlotte pigeon verte. Donc place ezali ba salam pene ya trop. Donc euh, José Dibasana na bosani te, Fabrice Mayemba. Donc René Simisi bino tout. Boza déjà na kati. Ya Ibrahim ya Nzambe na nyonso ya ma Charlotte pigeon verte. Eh, balobi ngonga yango wana Notre Dame de Lingwala yango oyo naza toujours chez ma sœur quoi Claudine Kasongo euh, base résidence yango oyo naza toujours na ndenge akunda lupin kaka ndenge ezalaka bayeba te tellement na m'écrire mwa moke yango naboyi lelo bomona ngai me bokoka kaka son bokoka toujours son ke nazali Alain Kasongo yeyo molobeli pe mobundeli apesa ntango donc euh, il était comment les amis de Londres ba oyo baza bazali ba oyo baza te donc euh, vraiment mawa trop quoi euh, Alain Kasongo yeyo eh, Kinshasa wewa Kinshasa motuka Kinshasa wewa Kinshasa makolo Kinshasa nde yango oyo eh, tokoma lokwa na Senegal trop de moto trop de makambo ebele ebele koswana na moto aleki nzela bango bayebaka te ndeko pas même kosexcuse mawa trop kini kaka boye potanage na potanage mokonzi na ngai président ibrahim ya nzambe na nyonso donc yango nde makambo donc yango nde mpena makambo de secte bien na bana londres Eunice Mandosi donc nabosani te Charles Levy Charles Levy donc Charlie Levy nabosani yo te José Biasa José Biasala donc yo mpe na kati deja ozalaka Kakoka Levy Saddam Nkosi Pedro oza ja na kasa mpe ntango Franki Manyanya yanga kutu ya kala Jos Kwedi yo kutu ya kosamba te donc euh, Faki mama na winner nayebi te quoi donc bino trop ouais ouais nazali pote ouais nazali ouais mon vieux kimi ezali ouais à sentir vraiment ouais Gisèle Ngombo eh, Giseline Ngombo Giseline Mandosi donc Giseline mama na Union mama na Clara Syriaki papa na Union donc bino tout na kati déjà donc nakobosana bino te pesa ntango eza ya bino pesa ntango nde bino makambo donc sa bino na pesa ntango mawa trop sa bino na pesa ntango mawa trop en plus nakobosana so motu na nga moko te joseph manchosa hein? Joseph manchosa na kati ya pesa ntango yo oza déjà joseph manchosa donc euh, il était comment les amis de pesa ntango nayebi te so bokomona motu moko na kati ya kati ya makambo oyo neti kaka azokoka oyo bazokoka te en plus pesa ntango ezali mama na entreprise grand entreprise oyebi oyebi donc soki oyebi te faika kua donc mingi akoloba eza te yango omoni lelo nalobi ke nabeti systeme ya masque ye moko bokomona ye ta mosusu mbala nsima na elongi na ye bokomona ye me nga moko nanu namibombi na seka mosusu moke mpo tala kaka makambo yango ndenge otoleka semaine oyo euh, mwa corps ezalaki vrai te corps ezalaki mpenza bien te na bokasa nzambe na nyonso papa na lola apesaka bana na ye kaka ndenge ezalaka apesi ngai so makasi yango lelo nalobi te mwa basalamu mwa badedikase na ngai kaka ndenge ezalaka ekozanga te mpo na bana londres wana bazali oyo yanga libota ata bokomona petit kingi lelo te bokomona alain kasongo lelo te mais bokocomprendre na ye kaka ke Azali na kati ya famille apesa ntango. Luta Mao, hein, nayebi te famille Mao Luta, nayebi te Mao Gaz. Hein, nayebi te donc euh, Mimi Mao, famille Mao mobimba. Donc euh, Ipo Mao bino tout na kati, hein, donc Mao joli, donc bino tout na kati. Donc famille Mao mobimba. Pesa ntango tolela bino. Mon président Ibrahim Nzambe na nyonso ya ma Charlotte Pigeon Verte, mon leader que j'aime beaucoup. Donc be secte ebele place bozali Marine Tumba Bebe Bransard. Esengi mpena bomona ye sikoyo Petit King. Me voici là. Je suis toujours avec vous quoi. Idéologie ne tombera jamais pesa ntango nde makambo. Ibrahim Nzambe na nyonso vision yango oyo. Donc euh, nayebi te mokonzi na ngai soki nakoloba nini. Depa depa kishinga mpemba. Donc euh, voilà quoi. Les amis de Pesa Ntango, on est toujours ensemble. Laurie c'est la congolaise bébé de Das. Hein? Bayeba te quoi. Donc yango ezalaka kaka bongo, oyebi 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 te donc nzimwaka. Donc euh, voilà quoi. On est ensemble. Merci check.